Chérie, tu veux déjà dormir? Eh, limbisa nga papa, nalingi accorder nga ata 3 minutes tosolola, pardon. Nana problème naza nango na kati ya motema na nga, vraiment etondisi nga motema, nalingi nasopela yango mpo nalala bien. Naboyi na s'exploser na butu oyo. Limbisa nga vraiment. Pardon, accorde-moi juste 3 minutes tosolola. Ok. Ya Herman Belfort. Est-ce que oyebi yo obalanga 10 ans déjà? Depuis que toza ensemble, 10 ans déjà, est-ce que oyebi yango? Mais papa, 10 ans eza 10 mois te, hein? 10 ans eza 10 semaines te. Depuis que nous sommes ensemble, nani nayoka te olinga mwa bapetite ya quartier. Bapetite oyo batambola na banzoto ya kitoko, nani nayoka te yo oderangea bango. Bon, peut-être bapetite ya quartier, hein, orespecta nga mpo naza mwasi na yo, orespecta mpe bana na yo. Sikoyo bisika oyo osalaka, surtout secrétaire no wana oyo atonda bahanche, oderangea ye te mpo ya nini? Bamission de service oyo okendaka, nani nayoka te ozwa mwa likambo kuna. Ya Herman Belfort Malanda, olingi olakisa mokili mobimba ke yo nde oza fidèle koleka mibali nyonso? Olingi olakisa mokili mobimba ke yo nde oleki ki sérieux? Papa, na baye. Omoni nga, na baye yo mpenza na be ya banque. Nalingi ozwa chéri libanda. Naboyi ba trafic d'influence. Baninga nyonso tu oyo bomela masanga wana, baza na ba 4e bureau, bamosusu bakóma na ba 6e bureau. Yo oza nani mpo ozwa likambo libanda te? Papa, okolanga boye kutu super glue ekola boye te, otingama na nga boye, likambo nini papa na nga te? Nga mpe nalingi nayoka son ke mobali na nga azwi mwa chéri, ke mobali na nga akoti hotel kuna na mwasi mosusu. Eh, ata ba weekend okoki kolamuka mpe okosi nga, olobi ke no ozokende na ndoi na yo Herman Yoka. Yo kaka na kati ya ndako, ofandela nga na ndako 10 ans, nani otrompaka te? Non, c'est beaucoup, c'est beaucoup trop. Baninga na nga, une semaine kaka pamba oyo omonaka mobali adécouche, parfois na 3 jours, 4 jours, moninga akekanga ye na mwasi mosusu. Sikoyo yo oza nani mpo otrompe nga te? Ya Herman, eh, ya Herman, s'il te plaît, à partir d'aujourd'hui nalingi nayoka ke ozwi likango libanda, nalingi nayoka ke nazala na mbanda na libanda. Ah, ozwa silence bongo osalaki sérieux, mokolo kokufa namona mama moko boye na bana 10 ke no Herman Malanda atika bana. Naboyi, nalingi nayeba ke nazala na mbanda maintenant, naboyi mpenza. Chérie, tu veux déjà dormir? Eh, limbisa nga papa, nalingi accorder nga ata 3 minutes tosolola, pardon. Nana problème naza nango na kati ya motema na nga, vraiment etondisi nga motema, nalingi nasopela yango mpo nalala bien. Naboyi na s'exploser na butu oyo. Limbisa nga vraiment. Pardon, accorde-moi juste 3 minutes tosolola. Ok. Ya Herman Belfort. Est-ce que oyebi yo obalanga 10 ans déjà? Depuis que toza ensemble, 10 ans déjà, est-ce que oyebi yango? Mais papa, 10 ans eza 10 mois te, hein? 10 ans eza 10 semaines te. Depuis que nous sommes ensemble, nani nayoka te olinga mwa bapetite ya quartier. Bapetite oyo batambola na banzoto ya kitoko, nani nayoka te yo oderangea bango. Bon, peut-être bapetite ya quartier, hein, orespecta nga mpo naza mwasi na yo, orespecta mpe bana na yo. Sikoyo bisika oyo osalaka, surtout secrétaire no wana oyo atonda bahanche, oderangea ye te mpo ya nini? Bamission de service oyo okendaka, nani nayoka te ozwa mwa likambo kuna. Ya Herman Belfort Malanda, olingi olakisa mokili.